propos ya papa na biso Aïdi na bala personnel. Papa na biso Aïdi na bala tango okufa aokata motema parce que nzamba pesa ke bâton moko. Nzamba pesa ke bâton église ya clé église ya réveil na kati ya Congo. Tango papa Aïdi na bala aokata moninga bona na mi basala nzambe. Tango papa Aïdi na bala aokata motema nzete wana tango okenda mona muto otika ona kati ya Congo na biso te. Mais atona papa basala nzamba minene na muto opesa muto profession ndenga omona elongi na ye atali forma muto muto pesa na bete profession yo na obimise ba million mais nzoka nde aopesa na nzoto prix pasteur abina zala nga jiloka na sala karaté na 11 ans na kobeta bino pasteur agumbi chemise na nyabu na parlement pour ça politique pasteur akosa la politique te politique eza kindoki tala ndenge pasteur de bande ko tonda au moins dans le souci au moins dans le souci le loi continue par rapport à le loi à bablo comme par rapport qui est défense abandon le babo solo continue pourquoi ba martyr wana tonda yo ka sou pasteur mabeta ka martyr na pesi frère au 3 mois nzamba bia tambo na obanga histoire les changer 3 mois comment bando ouais o banga nzambe te et si l'éternel nzamba biso ka peta peso 3 mois pondi magana musala nzambe yango wana après ce 3 mois, ce qu'on quitte, bon, on a la chaîne à lui. Azamwana motote, boa kosangai, abongwa ni pete, boa wangata, Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Atako babakola ki mafuta na musakolima lelo ya yo bolingo ebateli le Nazareth lipamboli oyo mona na katempeni mama kantelobi koleke mapapu masopi mafuta tokokisitana longo na nzambe oyo babena na makoni Ifada, thank you Fada man. Nous sommes toujours besoin Libaku ya kwenda émission na kati ya chaîne Amino ya Nazarien TV na cadre émission Amino table 5 où il est présenté par votre humble serviteur Daddy Mukoya. Je tiens toujours à vous remercier d'être abonné sur votre chaîne les Nazarien TV. Je dis un grand merci à l'équipe Mobile Nazarien TV. Je dis un grand merci à Maman Tiffany pour la conférence au Pessinga. Je dis un grand merci à Alain Kaka dans le régime. Je dis un grand merci à Batoubion au toujours besoin de Libaku quand on fait la chaîne Amino Nazarien TV. Avant la présenter Bino invité dans la Mkolalo dans l'émission de table 5 la aussi dans la régie a vraiment cantique vraiment de ça vraiment balancer le coup et puis on se retrouve après cette chanson. Alléluia. Merci le roi de rois. Alléluia. Tombola maboko na yo likolo. Lakisa maboko na yo. Sakat. Sakat. On y va. Ah. Salaboy, Salaboy. Assis sur son trône. Salaboy. On y va. Assis sur son trône. Encore, encore, encore. Ah, ah, ah. Afandi na ngwende na ye. Yesu azaya kofanda. On y va. Assis sur son trône. Afandi, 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 afandi. Assis sur son trône. Fandi saye, fandi saye, fandi saye. Nazo mono tetika Yesu afandi. Afandi, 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 afandi. Merci Jésus. Merci Jésus. Afandi, afandi. Salaboye. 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 Gardez-la Yesu le sako. On y va. Gardez-la.
nazoloba katela ye losako, katela ye losako, katela, katela, katela. Nazomono te, nazomono te, nazomono te, nazomono te. Salango boye, dose. Tolobi a tout. Yoka, merci. Tolobi boye, yambaloyo. Ataba ministre bakokata. Ataba généraux bakosala nini? Ataba ministre bakosala nini? Ataba président. On y va. On y va. Voilà, nous sommes toujours aux oreilles de quoi on aime sur la chaîne les Nazariens TV. Le table 7, nous avons pasteur doré à tous les quatre à faire yaba prophétie aux opés ça m'a l'église vraiment qui on a écouté trop l'église nous avons homme de Dieu tout remis vraiment que développement on a homme de Dieu tout y qu'est-ce qui se passe pourquoi la prophétie elle bande comme bête en trop la l'église corps de Christ et je que doit merci à la régie c'est ma caméra pour la caméra présenter invité madame pour aller et le pasteur adoré bonjour l'homme de Dieu bonjour monsieur le journaliste ça tenait l'homme de Dieu grâce qui m'a dit ça et ça dit kala kakazo batela tout le baboni moi chanter par rapport à notre sur jouer les encore on lance le moment de chaîne ça va ça mapambola bino nyonso bola biso na scène ya biso kitoko les Nazariens pour continuer toujours jusqu'au s'abonner na chaîne biso et aux ala malamu nzamba lola a pambola yo. OK, merci vraiment l'homme de 2 mois. Toute chose commence par la prière dans l'émission de émissions chrétiennes. C'est ça. Seigneur, merci, tout le Dieu merci par nayo. Zara na biso kamba biso. Ya qui sa biso l'écriture pour comprendre quel temps que nous sommes. Na komba Yesu tout le Dieu. Amen. Amen l'homme de Dieu. L'homme de Dieu toujours comprendre des temps. Le prophète a dit le prophète vraiment abîmé belé. Aujourd'hui l'église il y a des prophéties aux opérations. Quand il y a l'église, vous avez bâti. Parce qu'à l'époque, à l'époque, ils avaient ceux que moni un prophète à la ville, à la mboka. Il faut que babam prophète aïe. Prophète aïe aïe le bani nzamba le bini. Bazo bang. Mais les lots, c'est comme si l'eau qu'on les a raté, ils allaient sous-souter le mois. Pourquoi? Et puis les arabes, bon cannabis sur la RDC, tous les arabes partout dans le monde. Bon, merci beaucoup. La question est posée, les questions fondamentaux et les fondements à ma classe. Autour de la question qui toko, est-ce que ça la canne RDC et tout la moka partout. Mais la plupart ma cambouana, c'est une attente de la fin où ils ont ça à ma mingi na kati na biso surtout na mboka na biso Congo. Pourquoi? Baventir est comme na kati ya ministère. Mutu so aligné à la prophète. Au lieu plutôt ça na ngona ndenge ya bien, to komi ko ça ngona ndenge ya ba gauche droite. Tellement baventir est leki, va comprendre que baventir est comme ebele. Moi ba pesa biso sous confiance na bana na basala nzambe ezali souté. Next place nous sommes là pour tant que comme un pasteur comme un sonne. Pourquoi? Ah bino ba pasteur, mais comme ça na sonne. Parce que sommes se camoufler comme ça, au cola ça va traiter. Nzambe karabi sa identité le yomoko. Ah te bino ba pasteur azan nani. Mais nous on peut exemple pour ceux qui les a qui tant gérer bazo bima, mbama bazo bima, au moins que population zo ya sima bazo bang avec crainte. Na roi azo bang mais les a souté parce que biso moko to baby si place nzambe après ça qui biso niveau so to coach na kata ba aventure to tiki véritable nzambe to komi ko ça na bisai là c'est vraiment que non force l'église ceux qui rosto bo santé nous sommes on a les bisala bini hein ceux qui rosto na biso ba landa biso on a lobaka par rapport à propos ya papa na biso aidi na bala personne âme papa na biso aidi na bala tango kufa au kata motema parce que nzamba pesa ke bâton moko nzamba pesa ke bâton église ya clé église ya réveil na kati ya Congo. Tant papa aidi na bala au kata monimbo na ngami ba sala nzambe. Tant papa aidi na bala au kata motema nzete wana tango okenda mona muto tika na kati ya Congo na biso te. Mais a to na ba sala nzamba nini
oyo tobengaka ye minene baza ebele mais papa edi na bala aokata motema atali na Congo ma ya miso papa edi na bala ekiti aleli nzeto netikala dans l'espace moto azwango te nzeta netikala pourquoi amonaki motu te aza nini neti baélise baritaki manto elei amonaki te motu nini akotikala mpona aérite manto oyo kane wana eza na bato toignoraka lobi mais nzoka nde bato bazalaki bato moko ya solo tokotaki na kati ya baignorance moko basalaki nzambe na ndenge ya solo mais ole tolanda baline ya bapatriage toye tokotisi des autres tokotisi bamakiola sikoyo bato bakondima biso lisusu ndenge nini tokomi na baprophétie oyo ekomi kopesa bato selon mutu na mutu aopesa mutu prophétie ndenge amona elongi na ye atali forme mutu mutu opela so na bete prophétie oyo na obimise bamillion mais nzoka nde aopesa ya nzoto diable palobaka mais la plupart de ma prophétie nzambe azoloba na ye mais la plupart de ma prophétie tokomi nango lelo eza so ya nzambe te ekomi baprophétie moko ya kifanatisme bamona yo kaka oprophétiser c'est ça. Ok, bamona yo kaka oprophétiser. Ok, mais à l'époque soki otali na bible nayebi te eza le roi Samuel to Saoul oyo bayebengaki abibolukilanga prophète ndeni nzambe atiki ngai boye na boye setiki problème ezalaki ezalaki ke oyo akataka prophète nini Saoul le roi Saoul à l'époque ezalaka même mokonzi ya mboka soki ils ont marché te il faut bien mais awa na pays na biso l'homme de Dieu je sais pas si bakobenga nani ono tikoloba bakobenga na nani babenga na nani bato totalike bato bakoza liboso balakisa biso bake na gouvernement ole basala makambo nzambe bazwi na bango premièrement batiki bakomi na bango bapoliticien non. Romains chapitre 12, le verset 7, c'est lui qui s'appelle au ministère, qui s'attache à son ministère. Yo pasteur na politique, ok, ko sala ni en politique, ils ont mensonge. On est plutôt ok na politique, il y a un mot. On ne va pas vérité, on défend le mbongo, on comme qu'on défend les libumuna yo, on comme qu'on défend les intérêts na yo. On l'hôtel la premièrement, population sont souffrir. Pasteur Abinaza na Jiloka, na sala karaté na 11 ans, na Robert Tabino, pasteur Agumbi chemise na ngabu na parlement. Et là on dit bossé na bisoko, kuna place na bideza politique té. Place na bideza politique église, il faut ezongi sa ordre na kati église. Yango mo na sikoyo ba komi ko finga biso ba pasteur. Ba politicien bazo banga sou ba pasteur té parce que ba bozela ba pasteur a minen auto yebi ya mboka na kati ya parlement. Pasteur olalo ba vérité, ba bakisela ba fonctionnaire mbongo na ba enseignant, pasteur alobi té, bo bakisela bango té, bo bakisela biso moka ba député. Siko ba ko pesa mwinda ngo ndenge nini? Est-ce que c'est biblique un pasteur pour sa politique? Pasteur à cause de la politique politique c'est qui nous qui et ça tout ce qu'on pense que ça ni le baba ko so conseil pas nous c'est normal net ba donner de liens avec politique c'était mais bazo ko so conseil pas donner la cour des sages ba babi na casse na yo moni esprit supérieur faut à orienter bi et pas ba ça nzambe musa ko joie conseiller na yo papa na moni sagesse aux anango et ko sungala mala mais bozuye ko kitena na politique c'est la sorcellerie la défense lukuta na la défense pesa ka pasteur moko wa ko ngwa défense moko biso banda babandi yebisa na pasteur moko neti nani na tanpe koma mutu te neti pasteur nini on a Congo babanda ba politique banda katine ba okwela ka ba poste ba seni bazokwela ba poste ya ba banani bazuyango mboke changer nani ce qui spiritualité ça mabe on a dit ki papa na biso ali na bala lelaki aotala na Congo mutu akotikela bato azate likambo bato no lo ba ça message zambali ngaba ndo frapper mission Fernando basala ba mérite bato te l'homme de Dieu. Merci beaucoup. Tout ce ngala moi moké na bakala tala ndenge ba stade bande ko tonda au monde angol susu au monde angol susu le loi continue par rapport à le loi à babilo ekombele par rapport que y a défense abandon ba solo papa continue na pas pesa ba et là quoi déjà la dimension na yango c'est que ba continue rien bon na tenga ko pas continuer non yo lobi que ba tezaki tala papa yo muta ko tamwisa ngo azate mortal on est rectal pendant que spiritualité ya mboke zambe na lui a pasteur na konza ma otala abi muta mériter bato wana zaki azate eli ya bala leli na ebiti la biso ba pesa ngona mais bato eli ya bala tika na sifa alobi que na mona mutika la bato na ngate oui soit mériter en ngote je suis mérité qui
bato wana ya kopesa na mutu te nzambe nde mutu inspiré epesa ngo na fulani mais batali bamoni mutu apesa ebi na bana zwi yango oui tozongo te weko sɛ so tobotamaki te nga zai postérité tobekina kaka boto nga zai postérité nzambe alobi ta maman Jérémie nzambe ba Jérémie je te connais déjà na yebi déjà maman na yo biso tobotamaki nanu mais kasi nzambe déjà yebi abi kelo un pasteur doré na ye soki eza tala na nzambe akopesanga bato akopesanga na okamba reve na kati ya mboka Elina Élisée oui Elie alinga yakende kasi merci nzambe mpo amona question merci beaucoup Eli azalaki Géasi pasaki nini azalaki toza pe na moment toza toaka na bagiazi na bagiazi Élise bazati ka bagiazi na bagiazi o baowe na premièrement oui o baowe baocontourne makambo ya nzambe Élise basali susu te baka bagiazi na vanda na pouvoir nga so na koti na kodefendre Congo banda bazwi baposte ngo papa Congo dollar combien 20 te béton sonika futa kasi pourquoi ba martyr banda kotonda wana ezalaka susu te otonanga biloko wana te pourquoi ba martyr wana etonda yo kasu pasteur mabetaka martyr ta nini nzambe aza maître ta circonstance ba martyr banda otonisa chaque jour ba martyr banda kotonda yo de oyokaka ngo lisusu veye na martyr okaka ngo fo bamituna fo ezalaki ya nzambe te ezalaki ya nzambe te ba martyr pourquoi betamaka te ezaka so moto azali plein c'est kaza ya nzambe te ye moye so banda okota kutu baplein ya nzambe eza yokanga seke yo mpe soki jour obeta ploto ndisi marti naoleka na émission boyebake aza ya nzambe te la bible bien soki yo mpe obeti marti plein veme plein krake nalobi te baparti ya nzambe te nalobi talanga bien landaka babloba na yo est-ce que yoka lisusu babiloko na martir ezobetama oyokango lisusu paster mona paster mona eloko bakomprena bango bato bakomprena bango nana beto na martir te mona su donc kokongolo nange kokoka etan wana nakobika martir na osala yango nzonga bondo ntango ekokoma nango édition tokobetela martir za mabe te bato bakoya bakotonda mais pourquoi makambo wana ekomi kosalama bato baboyi premièrement basattache na baesprit séducteur baganye bazobosa na peuple ya nzambe omona baprophétie ekomi ya kofonde prophétie ekomi ya kofonde nalinga totanga mpo tokota vraiment na émission totanga no na verset moko awa nga alingaka totangaka mingi Matthieu 24 Matthieu chapitre 24 le verset 4 et 5 au sauté sur 11 12 rapide Jésus leur répondit Matthieu chapitre 24 le verset 4 et 5 11 12 Jésus leur répondit, prenez garde que personne ne vous séduise. Car plusieurs viendront sous mon nom en disant c'est moi qui suis le Christ. Ils séduiront beaucoup de gens. Il y aura la verset 11. Plusieurs faux prophètes s'élèveront. Ils séduiront beaucoup de gens parce que l'iniquité sera accrue et l'amour de plus grand nombre se refroidira. C'est clair. Biloko ne bana kosalama pourquoi balingaki batire bato balingaka eloko atiraka surtout na tante oza soki na église no baka prophétiser na te ko papa oza na bato mibale bato oui franchement soki église wana bato église wana memanga babikolaka ya molimo bala ba prophétiser na tenga ngana ya prophétie donc bato babosani parole babosani sainte doctrine véritable fondement bapôtre baka na posa prophétie maman papa les vraies prophéties c'est la parole de Dieu na le tout son nom parole de Dieu tout ça on a pratique tout ça on prophétie qu'est-ce qu'on a prophétie professeur maloba oh nzamba ça ko inspirer pas mutu pour adresser na peuple au le batu ba wena non premièrement la parole fait cher baka na posa prophétie ba personne professeur mo ça la mana ngo pété o bokene na poto mutu ngo le disa za kanika awa viku ta koma ba zololo ya lotoko pourquoi prophétie ya makiona ya ba aventure ya nzambe ezali mais oh tout ça ngo lelo ya makiona ya lokuta pourquoi prophétie pour batu ba tonda l'église tous aller bele biloka moso mutu moi ye na matière repatas ka bino mo critiquer azaboye pona nini si matière repentance pena mto oza nango na kiss vraie parole c'est la repentance matière repentance mto kopela ngo kiss ouais akoto kiss ndeni matière ko bato so te ona kiss bato ko kima yo bato balinga mote alinga te bato bakima bakima rango balo ba kiss lala mais nai pasteur mabeta te ya ba mo repentance l'église n'est pas plein pasteur ni natanga kombo oui te lié mo natanga kombo ko banga ni na bika pasteur mote ya ni église n'est pas la compassion pasteur mote ya la repentance mais ça peut repentance sincère ça repentance mon retier ça sincère repentance mo mabete mais ça repentance sincère c'est sincère oui donc
olo ba repentance repentance ya monoko na bongoli motema na yambi Yesu lokola mokonzi na loba kelibana akesa kinuma muto te repentance za féticheur muto te repentance za na basinga na loketu muto a repentance dans azana na bakisi na ye bata repentance sur terre bato za soluté ils ont lokuta tila na loba kama kisi na tinga na posoka conseil normal muto na loba clair muto ba repentance bati nzambe ndeli mitema na biso to ko ba repentance repentez-vous yemo na kati bakuzu yemo na ba chance occulte yemo na ba franc mentionné yemo na ba monde 777 monde de connaissance na monde de sagesse donc mon l'homme de Dieu te yakana ebi que pesa un message à l'homme de Dieu et ton ce mon raé yo mon a raté que dans ara nzambe parce que mon a nzambe to ça na makambu mususu yo ye na makambu na bango to ça na même si je te bimita tala tikanga no mi ebi yo kanga tala ndangana mutu nyonso te angilobaka natangi le verset papa na mutangi verset na monde comprendre le verset babina biso plusieurs viendront et séduiront beaucoup de gens bakoloba c'est moi qui suis le Christ bakoloba que Satan azali awa Satan azali awa Satan azali non Jésus azali awa Yesu azali awa mais quel Jésus que nous prêchons bazote ya biso banzambe babetum banzamba bakosa face ba genou fasu. Il y a des pasteurs rebelles au nord le baba continue à katia monde à 777 ba pasteur sur Congo ba pendant que tu comptes la mission à notre ba mina ba royaume diable diable za na 5 za na 999 royaume a diviser ngo azoka ka 5 asalelaka on a le royaume il y a 777 et ça royaume ba pasteur ba koti et ça royaume a succès et ça royaume ya mbongo et ça royaume influence yo ba pasteur ba lingi ba yebana donc ba koti kuna bango ba pesi bango ba connaissance na royaume 999 ba pasteur ba koti na yango ba les a connaissance na intelligence na sagesse tant ba koti kuna on est ba la ça ba tout premièrement bango ba hotel ba zo ka ba makila ya bana na nzambe bango ba pesa bango ko katika connaissance ba lo bana na toyo ka aiza nzambe ya 999 papa 999 ba sebele baza na monde 777 999 baza bon donc cultiste ba sebele celui qui baza l'homme de Dieu avant on a toutes nos questions différencier biso entre prophétie et révélation. Prophétie et révélation. Prophétie, c'est ça la révélation. Révélation, et ça est l'oko et bombama. C'est ça la prophétie. L'andanga bien. Quand on parle de la prophétie c'est quoi? Prophétie, c'est prédiction faite par l'inspiration de Dieu. Ce qui est prédit, révélé aux hommes. C'est ça la prophétie. Prophétie, c'est quoi? C'est prédiction faite par l'inspiration de Dieu. Ce qui est prédit par la révélation. Donc, révélation, c'est le que bombama. Révélation, c'est le que bombama. Prophétie, c'est sa parole. Et beaucoup de paroles de connaissance. Parole de connaissance. Donc, ça va donner un Saint-Esprit. Donc, prophétie, c'est moussoussou. Parole de connaissance, c'est moussoussou. Mais moi, c'est la parole de connaissance. Ce n'est pas la prophétie. Donc, on a la parole de connaissance. Bon, frère Nana, où tu mets la J, où tu mets la Gina Lip. Et c'est pas la prophétie. Alors, et ça va révéler la Congo. Alors, parole de connaissance, le quoi de la discernement avec un mot prophétie. Pour comprendre parole de connaissance, et ça, on va dire Cambo, et tu vas saler là. Mais prophétie, au début, ça à venir, lobby naye, lobby kuna, et ça qu'on prédire moutou. Mais moutou, ça, quand on a parole de connaissance, avec un autre là qui est un autre mot, aïe nango, à comme ils sont le komoko, sont le paracène pas ça. Bah, lobby, c'est ce qu'on lobby na moutou prophétie, non comme prophète, ton non comme non. Prophétie et sa révélation, oh Nzambazola qui s'amoutou. On a quand prophétie, tout ce monde a passé, tout ce monde a présent, tout ce monde a fait futur. C'est clair. Ok, mais est-ce que tu as une moutou, ou la parole de connaissance, ou la prophétie? C'est clair. Écoutez, moutou, c'est le discernement de Oyebamo. Même tu vas le dire parole, il y a un grand prophète. Différent, c'est ça. Pendant qu'on a l'esprit, il y a révélation à Katina. Aux l'esprit à révélation quand nous comprenons que c'est la prophétie, la parole de connaissance. Oui, prophète Joël Francis. Oui, Tatou. Je le connais très bien. Chaque fois. Par rapport à la prophétie, na TV, au monde au monde bakamunyoso tout j'ai Yuka Joël Francis Tatou c'était homme de Dieu na quoi kanaï amusana Joël Tatou azamusa pourquoi le Congo surtout nous les Congolais
tondima ba grâce à baninga te la vendre sikoyo nous surtout nous les Congolais est-ce que nzamba sala kati nzamba sala kati na Congo toi na basala nzambe beli biso na biso ba Congolais to bomana kala au monde vie chrétien et cette dimension en vie chrétien c'est la spiritualité pourquoi na ba dimension ba lukaka nzambe ba biso ya lukinzambe luka nzambe ko akuna dimension nesi professeur Zobeta on a landé mission dernièrement dernièrement na JGT il y a des gens là dans l'émission où tu connais le pasteur Francis il se paraît hôtel na landi yango nza abandi ko beta abeti numéro ya frère moko wana o wana aza complot à cause compléter na ba faux pasteur et bimi clairement boye mais congolais n'a pas professeur de la clair ça c'est la prof on peut connaître ça c'était 9 chiffres ni yo tala kemo o tala ko 9 chiffres bati la bison t'as répété le numéro bati la bison qui nous cheko bati la bison chemo tout ça c'est la bino tout le monde la bison tia ngo la seigne bati yango wana bati la ngo mais bon bino mo de tala ba ngo yango wana yo tala ngo ngana yo ko moté des normal et bon sonné ningi c'est 9 chiffres sonné ningi et sonné kan ningi kasi est-ce que le numéro de biso na Congo le numéro 9 chiffres est-ce que c'est important c'est important et c'est important c'est quoi la prophétie Aouti par exemple et nga makamba botel wana tellement makala nenga so défendre est-ce que prophétie ça bon jolie tutela elle est prophète sur la Bible prophète na bano pesa ba exact yo Yesu kutu ba yele moi sandumba a jamais pesa prophète a bisi ba ngobi na ndako na bino boya mbinga la malasi te mais yé aye la mbinga la malasi et puis pour aussi la prophétie est-ce que ben moi ça n'a pas ça kindumba est-ce que tout ça kindumba bon nazongeli yo la kati ya priya joga ya Jacob un samaritain là la fille là oya qui na présence à Jésus Jésus c'est qui mai et ça qui prophétie te abli que non oza mobile te moza mi bali 5 oza pe na kati za yo d'accord ça c'est pas la prophétie c'est ça la prophétie. La prophétie, ils ont révélé le mystère caché. Oh, bon, ma maison, c'est la prophétie. Mystère caché, on a un combo à hôtel. Oh, non, on va faire un hôtel. Mais non, on va faire un hôtel. Toi tu vas koboma yo moni Congo zo bonga te pourquoi biso la biso basala nzambe tuzo bomana olingi ko luka nzambe te olingi ba sacrifice te olingi ko vendre na bureau ko lala buzoba baninga ba luka banzambe ozili bisa ko ça publicité hôtel tout publicité te o moteka ko ngoli o moteka solo bazolo la miso wana ko tutela ba biloko wana la nana makambu ya nani ya to autre na ma prophétie nani wana o moteka musala nzambe bazolela ndeba pourquoi muto ala zo tubela azole aloba ko témoigner makionizalaka na ete na sala pasteur tatu publicité na si usala publicité na olo betanke mosala nzambe est-ce qu'il y a des gens mona imam ba oswana misima na mizo do mona ngo to finga ba mizo ba yebi nzambe ti nde to finga ka bango to lo ba catholique boy yo des gens mona ba catholique mbali ba bunda yo le jour mon abataki mbani c'est là le message c'est là dans famille pourquoi pas monsieur comment ça pourquoi monsieur qui fait ça jalousie que toi bato monde à 333 jalousie que bango de bayeba ninga na yeba na mutu te ngaza na réseau te ngaza ka ngambo na bana ngo nazo kambisili naza lido mona na bato ngaza ka na biro camarade na biro na so na kata biro na sele musala kangi Joël Tatu aza musala nzambe tout ce qu'on peut savoir na kongo to na basa pourquoi biso moto obonga ba prophète na biso pourquoi biso moko to eloko za bien c'est ba moni ba de ba sali ba to ba nan abi mate ba sala nzambe katika biso papa nzambe tato ko Joël Tatu pa lobi akolekisa moto na activité ozila pe émission na ti moto ngo fa ya ko témoigner a ko senga bolimbisi to komona ngo o moto mo bala so lela Joël Tatu musala nzambe na mona ba prophétie na beta ane mutu azanga ne ba fote mais côté problème la prophétie na ndima Joël Tatu France nzamba pambola pape sikaza na ndima ayi wewe mtasambela hapo na Léopold mtasambela hapo tala ngote Léopold mtasambela hapo na les chandeliers de la biso Congo yo mtasambela hapo na vous comprenez tout linga ko boma na biso te tant nzamba bimisi prophète na biso na mboka faut to soutenir ye to linga ye to pesa ye chance mais to bomana makiona izali ba makiona waneza pona koselu bazali mais na tangi te mutu baba to makiona baza pourquoi attirer bato boya na robeta ba prophétie tant na robeta ba prophétie bato ba kotonda parce que bato bandelo ko ngengaka or eloko no saison ngenga et ça orité c'est ça ce que nous avons besoin ton ndima nzambe za nzambe existe ce qu'on a posé ba dimension changer ninga ko lukila nzambe dimension vie chrétien et ça ba dimension moyen dimension élevée na dimension très élevée
yo ce que ça dimension au prière raté au jeune raté au basaka ezala raté yo kaka biro o zombuya mondengeni donc quoi ça ba osela ote okomi ko kanga baninga bakisi nyo c'est kisité nzamba ça bato balo baza ba bébé spirituel OK sont des bébés spirituels o bali ko sambela te bali ka ba via bakabozanga tina yango ndo ba ofinga baninga o nzamba otombola bango c'est clair monsieur le journaliste Olandi c'est comme ça batika ba fanti hein so mon ko na kamba ko lobate kanga maloba na yo au stade officie la prophétie chaque jour n'ate dans le pourquoi pas na on loba benza mitolo nzambe ni mutalo banga na loba te mutalo banga ba prophétie nzambe et pas na biso ngana za ministère prophétique parce que nzambe apesa ministère de délivrance il faut na mona pona dans la combat ya mutu wana malam ministère prophétique oza mosala nzambe ozo luka nzambe ko doto na ba capacité nyonso c'est clair mon frère. OK, l'homme de Dieu. Au lobby. Na lobby. Aussi si. La si c'était non c'est la mieux pesa msuto lobani soso. Olembi. Ta caméra. Ta caméra. Ta caméra très bien. Non mon net. Ma caméra bien. Très bien. À ce moment tout le monde va Hollande en ce moment. À la position que cette parole de connaissance Hollande Roibisi tout le monde va Hollande en ce moment. Mutongo nani. Loba benga na lobele sur place le bon abenga ndeni kasa benga kemo ko lo monete buta loba siku pona bona ko connecter ndeni fu mutongo bengi pona abenga abengi siku bana connecter mutongo yo bala ndepso mutongo yo ulingi ba ko nalo bana tini nalo ka nalo bana tini nazo yo ka professeur la tobetanga vous profitez de la forme à ta parole de connaissance. Oh, mambo so ilanga. Parole de connaissance. N'a pas netini, n'a pas netini no limba lwana. Papa na yo talo na bureau, na bureau. Là c'est là au tala o na ko na malobi, na ba lo bani ko la ngai. Banga nzambe. Yo kanga. Yo lorsque tu es professeur nzambe. Zo nzambe tient la première position. Et si l'éternel, nzamba pe sur 3 mois. 3 mois ali bosona. Na lo ba on a na opesa na lorsque tant que prophète nzambe. Na pe si frère au 3 mois. Nzamba bia tambo na obanga histoire les changer 3 mois comment bando banga nzambe o banga nzambe et si l'éternel nzamba biso ka pe apé sur 3 mois pondi magana musala nzambe yango wana apé sur 3 mois ce ko quitter bolonga na chaîne na bio na ba na ta moro nzamba lo ke loko wana zo fino ba ko ke pa nzambe vini zo funga apé sur 3 mois mobile cher internet boki on a bien frère na biso après 3 mois so to si makambo ba lo binaye au monde a témoigné. Moi, ça pasteur vous Ndoki. Moi, pasteur Ndoki, moi, pasteur Kuruna. Ah bon, yo. Voilà, Charles, d'internet. Banganza, merci l'éternel. Banganza, je m'en connais, mais quand tu me fais Nzambe, Nzambe a fait sous 3 mois. Voilà, merci vraiment. 3 mois. 3 mois, tu as bonne image, tu as bonne image. Bonne image. Ouais, tu as bonne image. Tout ça, yango. Tu as bonne image. Tambola, je m'en connais, mais quand tu me fais 3 mois. Kalande Moussa, hein? Osa la ndakuti. Isa lukuta? Le temps aussi baraille. Qu'est-ce que la mission? Pour te kenner, pour comprendre, osa la ndakuti. Ndaku la bin ndaku ya yo, responsable yo moko. Yo moko au foot la kanda. Sina liboso. Lo ba tous na émission, lo ba tous na profiter au personnel lukuta. Lo ba kuna. Il y a le Bible, il y a ça. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Comme la souka émission la mission, il va souka. Et puis vous allez dire non, prophétie. Si la émission a fait émission et numéro de téléphone solo. Quand l'homme de Dieu va recevoir aussi. Voilà, il y a bien ça. Dans Nzambe baza, malgré ba faux baza, et ça peut pas authentique on Nzamba télé Nzamba na biso Congo. Congo tolingana. Tolinga ba prophète na biso. Tolinga église Nzambe. Bye bye. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. C'était votre humble serviteur Dadi Mukwaya. Bafwa, Bachala, Vidéo et tout comme la souka émission la biso. On se retrouve à la prochaine. Bye bye. Bachala. Azamwana motote po akosangai abongwani pete po awangata Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien. Atako bapakolaki mafuta na mosakoli lelo
lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kantelobi koleke mapapu masope mafuta tokokesitana elongo na nzambe oyo babenga na makomi aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pete